Apprendre kaka et puis na suivre de beko kaka ya uti bazaba tu ya nani ya mushi maindombe bana yolo mais bisu to bana njili azamo na njili te wana place wana tuka azamo na njili ta kola wapi ndakula bon wapi atanga wapi babengisaki biso to ya awa na lopango ya Papa Lwemba. En tout cas eza nostalgique comme on a biso to sangana na lopango parce que zo représenter belé pour na njili njili oyo ezali yanga ya ye ya yo ya biso nyonso ya biso yango oyo eza biso na biso suka ya makambo eleki ebandeli me sikoyo nde ntango na biso lelo eza lelo don't have to wait till tomorrow po tokende liboso tia kondima likolo na nyonso po ya koloba eza te mingi ya koloba eza te. Dans les soucis d'encourager, d'accompagner et d'applaudir nos jeunes talents exerçant un métier, l'agence Beledou Monde Production, en partenariat avec les nouveaux papes de la religion Kitendi, Rive Nkono, le roi de Kimakuta, Yabiso Podcast, du boss Roni Malundama, Fondation Toto Modero Solutions et le docteur Dani Kaninda du clinique médicale Joyce, le réparateur de la peau, organise ce vendredi 25 août 2023 sa première édition. Au programme, remise de brevet, sortie officielle de l'artiste musicien Zalapanda et son groupe Afro-Mondial et plusieurs autres surprises. Retrouvons-nous au croisement des avenues Poids-Lourd et 14e rue Limité Industrielle dans la salle de fête chez Bijan. Droit d'entrée, 5 000 francs congolais à Bamba. Bienvenue à tous. Na prendre kaka et puis na suivre de beko kaka ya uti bazaba tu ya nani ya mushi maindombe bana yolo mais bisu to bana njili azamo na njili te wana place wana tuka azamo na njili ta kola wapi ndakula bon wapi atanga wapi. Merci beaucoup. Rapidement, nous allons prendre les exemples de Bébé Tazi, vous êtes parmi le vrai natif Yanjili, né Yanjili, grandi Yanjili, l'activité née sur Yanjili, au demi Liban nous avons Kinshasa sur Yanjili. Les longs Yanjili, les Akaka na siège Moko, Makona les jeux d'ici la fin 2023, au Koki Kolobanini parce que s'il faudrait dire ainsi, infiltrer vous risquerez peut-être d'avoir un problème de vous avoir toujours. Votre réaction? Merci beaucoup Nabino Nyonso ndenge bondimaki tangu bande konanga babengisaki biso to ya awa na lopango ya Papa Lwemba. En tout cas eza nostalgique comme on a biso to sangana na lopango parce que zo représenter belé pour Njili. Batu bamoni batu bazomona batu bazoyoka nyonso ndenge za koleka. Et donc il faut nous préciser surtout défendre ka valeur ya biso ya Njili. Toujours défendre ka intérêt ya biso ya Njili. Parce que constitution na biso ezo permettre mutunyo so aza congolais akende partout alingi pour la candidat. Toko pekisa muluta oti matete, auti gombe, auti soki wapi aza candidat na Njili. Mais soki to vandi na bino lelo na kati ya lopango eza parce que to moni ke bande ko misusu. Ore baya na identité na bango comme ba candidat na kati ya Njili, mais bango ba komi ko fausser déjà identité. Parce que biso moko na Njili to lobaki. Toza na ba tendance ebele. Maintenant toza na côté na ya avant de la politique, mais to décider qui par rapport à l'expérience toza nango déjà ya mama pona mignon so banda to banda que cette fois-ci pour Njili il faudra toza mwana Njili oyo aza engagé oyo ayebi quand même eloko nini ba dijula balingi oyo akomema réellement ba poser Njili na assemblée provinciale. Ça c'est la première chose. Mais la disposition il y a une structure l'organisation est allée pour évaluer d'une manière ou d'une autre. Alors d'une manière théorique, tout ça na structure déjà oyo to se communiquaka na voie ya électronique, le rôle to comment na ba téléphone, ba internet et console, to se consolider tout ça la cabaret na biso à travers wana. Yango to monaki parce que on ne peut pas non plus to banda ko critiquer loko moko ceux qui to zui information na source té. Yango monaki to initiaki avant que to leka
na batele nyonso pona kopesa bana njili nyonso mayele poto ba na njili mais to kenango na chango mobimba pona kopesa bana njili mayele nyonso to yaki nanu na source awa poto vérifier po ngana botama na njili na botama na njili na koli na njili na tangi na njili donc na geni poto na zonga peka na njili mais peut-être ça la rappelle le pango kotarango mais le kamsu na so yebité neto ye awa kulutu honorable Franck Aroy sabiso peke non bino boyebité mais cousine na biso moko boye ye mtabotaka Tatiana ozomona donc tonga toza sous na droit ya ko loba contre yete par rapport ya kombo ya Lwemba yango to yaki awa donc to ko faire yango comment d'abord to lobi ke soko za mwana njili te zonga epa na yo kende ko postuler epa na yo tikela biso njili mais soko ye na yo kaka toza ko éveiller conscience ya bana njili que cette fois-ci toza kaka na siège moko siège wana ezaka pona ngate peut-être ngape na la candidat député provincial té mais siège wana faza na mutu auto moni que mutu akoki réellement ko défendre ba cause ya njili na kati ya assemblée provinciale bon to ya pe na ba député nationaux to pona pe ba o ba ko défendre ba cause ya changu na kati ya assemblée nationale yango démarche de biso toza nango surtout yango wa. Dernière question. Oui. Comment voyez-vous la commune de Njili dans 10 ans? Oui, net c'est déjà un bon départ parce que Njili tondo ke na ba sens moko dispersé. Ça dit mutu nomtazo kende par rapport na et malheureusement depuis makambu e bandi depuis to perdre wa papa Lwemba batu mingi bazoya ezala pona kozala bourgmestre ezala oyo bazo kende comme ba candidat na biso na assemblée nationale to provinciale ce sont plus des commerçants soka yeko sa likambo amona plus intérêt na ye parce que azoya pona profit tozala ki penza pe tozala pena ba vrai politique te o bazo kende pona ba défendre ba intérêt ya njili pe ya changu to ba intérêt ya mboka na biso Congo. Alors cette fois-ci to bandi yango siko nde to bandi siko o ezaka ka un départ to zu départ ya bien à partir ya source ya idéologie na biso ya njipo biso to yoki posa ya politique à partir ya ndenge to mona papa Lwemba salaki biso pe to koti to kende to zwa asa ko modèle na biso ya gestion na njili biso pe to meka yango to kende osala yango liboso po bat boya pe na sima na so biso pe to kende o boya na sima na biso ba continuer bon po lobby njili za susu njili to komi nango lelo te njili zo ngata ndenge zalaka tango papa Lwemba wazalaki na kasi démarche na biso mingi za wana puis projection na biso pona njili za yango wana to banda ko zwa batu oyo bako qui défendre réellement njili batu oyo bako travailler réellement pour les intérêts de Njila et non pour na ba propre intérêt na bango. Merci beaucoup Pépé Tassi. Ngai ne na remercier bino pour na temps na bino. 3 minutes. Parce que vous avez... C'est bon? Ça va? Président Poutou, très heureux à vous retrouver en Njili. La première question, c'est pourquoi vous choisir cette parcelle pour la Rosala de tel genre et à déclaration? Merci. Nasepeli mingi na remercier initiative au biso bala Njili tozui parce que ba ya na biso ya kala bazaki ko na nord de disperser ya ngwana Njili ezaki victime ya ba échec ya ba injustice na opesa bino ba injustice ka siko tozolo ba Njili za la siège moko c'est normal non tozolo ba lelo Njili ba lui ba conseiller communaux 11 tozaka bango 21 c'est normal non. Mais Bacheba Communaux, Bourgmestre, à 2 reprises, 2 fois de suite, Bazio Libiso, Moko Ayaki, Azolo Ba Yaye Kolukambo on a yé. Donc, il y a l'ingilité. Mais, il est qui? Je ne dis pas qu'ils sont mauvais, mais dans le lobby, Batu Oyo Bazotia, est-ce que Nanjili Penza, l'IDPS n'est pas représenté ici? L'INC n'est pas représenté ici. La BACO n'est pas représenté ici. Et ainsi de suite. Pour nini barozouape moi na moko ya Njili batia yepe place wana te pour bisoto solo la na kinjilwa. Njili to la culture na biso. To lokola bana bandal ba matonge te bana matonge ba banga batu pona mbongo na pona force. Mais bisoto banga batu awa na Njili pona kiyaya. Nde to telemi awa o ya zaleka to bisoto so ba bandefu akoloba viens pour tout. Président Poutou. Donc, tous en respect wana. Mukolo tasali o mabe okero funde pa moningane mukolo ngina zong. Et loko esali biso passe yo to yeli awa.
ezali tango biso tokoluka kobongisa njili tokoluka kotia bolingo na njili bomoni mbalelekaki toyambaki banomine na biso oyo ya njili tosepelaki na bango po bango mpe bakota na bitumba njili mais lelo oyoki François uti kolobao c'est mon collègue de classe papa Kimbangu na yebi papa Tazi na papa Gotra bana njili to yeba ni soko talikaka ne longi bolobi au moins na quartier 13 au talikaka ne lobi au moins na quartier 3 mais tous a toujours victime ya ba injustice yangwa na osenga na bana njili tout a été déjà dit ici. Njili a été fait à l'image de la ville moko ya Belgique. Soko volonté politique ezali Njili Oyo et l'équipe a commune nyonso tout parce que c'est la toute dernière commune au Belge. Aya ko sala. Ba maluku ba nsele ba mama si ezagi te ko Belge asali ya suka Njili. Et puis atie ba infrastructure. Tozalaki wakala soko batu ba yema tanga na Njili ba kuwele ba kele unza sisi po ba somba pondu na ndunda. Mais lelo soko tali bandu wana Belge atikaki nyonso pour la activité maraîchère et agricole bazo ke na koteka lobi na zaki na bitumba musu kuna bazo tete vous ne voyez pas que ça bino moko te ezabiso moko te ezaba injustice on peut dire supporter mais bozo comprendre penate kokota profondeur en pona ko sens yango no monitina lisango esangani lelo ao ba leader o eza leader na njili aya kokota ao parce que tout roto ko bundela nyonso bala liboso te bosala lisanga masanga bele sala te ya bajo mona ngona mte bajo mona ngona mte papa Kimbangu avana ani ndako da bangwa lobaka te mais tout ro akotili kambo so na biso muta sali makasi poto sala boizaye yango nazo loba biso toza organiser to na ONG lokwa ba petio mazumbu ba kipaka makambo asenisima pourquoi to kozwa makambo kini bo peto to pesa na yeti ONG wana za bana njili mais toujours ça l'association moko et comme la Rera Prince après 2 jours ils ont ngango te makambo ezebele bana njili tozo bunda au moins to bunda ki terrain 3 toujours akiam yango tozo bunda terrain na Sainte-Thérèse stade à 50 000 places et tongama comme ça ba ja francophonie et comme appé awa ba flato bana njili bazo bazo mona pasi na poto ko tongaka na njili et ko zo valeur mapango à quartier 7 et ko zo valeur mapango à quartier 6 et ko zo valeur mais toujours ko peut désenclavement njili tala banamula nini o balobala biso makamba maître croquet pour désenclaver quartier 13 ti lelo parce que tu as ba député te toi pourtant les documents ezali biso bango bana jeto bunda tozo ba document ba décision nyonso ezali mais ezo sala maté yango to lobi touro to simbana na to kanga na papier tu aziaka ya Francis honorable Gotra sur la quota honorable Gotra ezaka biso te basusu bazangi ba mettre lula peut-être tozwangi bango te ndeto sangani turoyo tokoloba liloba moko tozo wele lokote tokotikala na cadre ya structure tolobi dynamique électorale d'Enjili tokotala nani oyo tobimisa député provincial tokotala banani bakotikala na conseil des zones tokotala ndenge nini dans chaque quartier tobimisa conseiller des zones moko so bato baboyi na bango pesa biso mbongo to koluka tabana njila poto to kosangisa poto futela bango ba conscient to lingisu te ba menacer biso ndenge tuzo la menacer ndeko na ngai njili oyo ezali yanga ya ye ya yo ya biso nyonso merci bona mboka Francis mbote rajoas ya ba ndinga bilombe ya mibali ya njili merci ndeko journaliste ezali association ya bana njili basangani po toloba langage moko toboyi mabele na so ya njili ba étranger baya awa ba maso ba député po totika ko souffrir ndenge to misana cette fois-ci nde bakulutu ba otiko loba toko voter utile tolingi ko kabasus ba vona biso pamba te donc yango faut banda ko mobiliser ko sensibiliser peuple ya njili tous les njilois à voter utile alanda polote alanda lipate alanda elambate donc tout ça rango déjà pour njili ezalaka nango déjà donc to voter utile to éviter ba étranger na ngana compléter pour tout ça awa alpango ya papa Lwemba
toye pour la source pour tout le monde battre ko yiba kombo papa Lwemba toye na source pour te décortiquer oyo ezali racine ya solo na kombo ya Lwemba. Donc ya moment toza awa to solo lina ya François alobi a expliquer biso nyonso bana njili tozala prudent. Donc to kababa vona biso pona lipate pona eloko kolia te to voter utile pour vrai njilois abima député provincial to kabola banani ba conseiller ndenge kaka kulutu auti koloba tango bomona ka babisika na bino bozalaka na okana zala kitoko na njili ko na pouvoir Lwemba lokola couloir Zenit lokola biboso to lokola bino lobela bino nini ba kulutu nanga ba auti koloba donc eloko za awa ezali ke négligence to l'équipe ba bourgmestre mi bae ba auto leka ba moko aza fonction na auti koleka baza bana ba njilwa te on associe njili ndenge nini. Donc on a besoin cette fois-ci tout sangana ndevi sangani awa pour to meka ko cha na biso cette fois-ci biso moko to luka to cha ba bourgmestre o ya guna biso pe ya shona biso yango ndeko permettre biso pour to luka to tombola njili na biso tant que ba on nomme ba aussi libanda bazo ko ya pona ko luka po bazwa mbongo njili ko changer te bon to va to connaître un njilo exact parce que njilo moko te na na zupre na poste ya likolo na kati ya gouvernement oyo ya Fachi Beton yango to senga na gouvernement oyo koya banjilo base baza la représenter pour to pesa couleur qui to ko njili na biso mwana mboka kokosa bayinde bate eza na njilo moko azoka poste monene na mboka na ebonga ya na tango ya Fachi Beton ndeko jono te azalaka ya communication yo le lozolo bate ozwa mutu moko likolo te na njili ote ko posa bayimboka na kosi bayimboka te na lobi ne vérité fait Jolino ala ve na biso to ko ignorer te pour fait Jolino ala mwana njili mais eza état d'esprit so ko eza esprit ya ko aider njili na yo vanda kana njili ata uti poto ozanga njilwa so esprit ya kosunga njili fait Jolino na esprit te mais tala kaka bato tanga ko ma ve te mais ve asala loko te est-ce que mon hiver on se pesa banjilo bazali ve ya ressource te on est la vérité. Cette fois-ci, Fachi Beton a eu deuxième mandat, acha banjilwa, on ressentir une gile sukwama. Mazumbuyo sala musala na yawa. Et ça la na propre moyen na bango. Qui ni bopeto ezu à 5 ans. Est-ce que pourquoi pas ba ekira pas mazumbu pona ko mba ko mba pesa ngo ma part na bango pour ko ba bongisa son gile. Mais mbongo yaka na commune. Mbongo commune na mbongo célébrité te. C'est peut-être na division na part bazoka 2 millions chaque fin du mois. Pour na bloc ba kin bopeto. Mais ya commune mais célébrité zaidi à part. Si ko pas mon dans le besoin zate. Bato to voter ki yo moko yebi. Yo moko moto lo ba mingi ate mais cette fois-ci tous à la vigilant. Honorable Gautran la lingina yeba parce que to kitia na mabele ya njili. To moni bo déclarer bolobi ke otanga wapi ofanda wapi pe na quartier nini. Lokola biso to kiti to lingi to yeba à propos ya ba revendication na bino na ba déclaration na bino tozomona bato mosusu baleki bazotanga ka kombo moko ya Tatiana o azui kombo ya Papa Lwemba usage de faux wana. Pourquoi vous s'attaquez plus d'ailleurs aussi longtemps que les appels na ba député mususu bazape ba nanjili te mais ba yaki kozwa ba carte ba sarola ki a nanjili. Pourquoi kana Tatiana on dirait azo peser trop nanjili? Bon, merci pour la maloba. Je crois que n'ayant plus de temps parler n'a été parce que azape la famille Lwemba te. On a tout la hypothèse on a et j'allais plus parler pourquoi to komi awa. Mobile poussé biso to koma awa. Biso proverbe moko Congo le barasoki mobule koti na mboka bazonga na source ya nini parce que il s'agit de la politique parce que luka icône oyazaki ko incarner politique na Tchango et puis na Kinshasa parce que icône to ba Papa Lwemba ngana zaki déjà na vision molai kala na baki kombo ya balaba pesa on avenir Lwemba. Ça veut dire qu'il fallait monument ndenge ba igo Tanzania beza ba lemba il fallait en entrer wana ya balabala. Et donc même biso ah ça va toquer na mai to bu ko loba. Tala biso monguna côté biso. Mais to ba kombo ya icône wana Lwemba. On dit ça parce que azaki
oyo apesaki mpenza bolingo mpona epi alingaki njili epuis tozoba parce que njili eza mabele na biso toyebi te yo tozoenvie badepute te tozoenvie badepute te eza pon parce que boyebi ke lelo so oye na njili toza na veni oyo babenga commercial ebanda na gombe donc aveni commercial ekosuka na njili donc quartier 7 oyo balopesa ngo n'importe qui te ezalaki bagrand commerçant bagrand intello donc bato batangi mingi epuis bato babe bamoyen assez conseil makambo njili toza uni eloko esalaki toya parce que unité wana tota baposition politique na biso te tota bapartenance politique te mais toza na souci ya njili tricherie ezaloko mabe oko tricher na mais oko tricher kombo ya famille te il pouvait rester avec kombo ya papa na bango baza ebele baza pe na njili te otya pe candidature parce que en 2018 il y a plus de 100 ou combien vous comprenez donc ils ont bien été ceux qui ont retiré combo wana eza malamu qui retire seulement parce que azala kata famille te ba mo ba kolo famille ba wangani mais eloko yo senga na njili il fallait biso ba njito réclamer siège de monsieur Kewa parce que na chango ezala na 14 députés provinciaux mais ce que est 13 si j'en njili et Kewapi il fallait la préoccupation de la Njili. Pourquoi siège moko? Parce que Njili est battu belé. Tout le quartier 13 de la population. Et ça coûte la population de 13 et l'équipe même population de 4 quartiers. Pourquoi Bobanda qui a inventé, vous préférez peut-être non, non, c'est là que très clôture. On peut toujours revoir. Hein? Et là, on peut toujours revoir. Parce que le chef de l'État a voté à Njili. Vous comprenez? Hein? À Saint-Roland Njili. Et puis à voter à la Bosomi. À voter à la Bosomi. Et ça, et le roman, Banjilo, Bazon Lela, Njili Rotika, Boete, Mokila, non. Njili, et bien, Marambo, Belé, bien. Et puis Njili, c'est la Banzelate. C'est la Banzelate, pour ma couleur, Zénith, ça la batte Belé. Tu es pas Ebende, tu es pas Yabouens, tu es pas couleur Belé, et puis ma place, c'est Belé Boébi. Donc, c'est intéressant, les Arabes. Donc, Njili, il faut battre la bien. Battre la chef de l'État femme mon anji parce que toujours parce que surtout parce que on a une union sacrée alors surtout on soutenir mokona mboka et puis faut tenir compte pe ba réclamation na biso toujours bundira babele njili pourquoi njili siège et que wapi babe kelemba et ça n'allait pas parce que siège les aïna et puis population peut déplacer toujours ba bazo kota njili zo monene tira ba côté ma njili ba tondi mais oui to sengi oui, tu sengi na président Seni Kadima à revoir situation oyo. On va besoin cas d'électeur parce que la population a ma casse, ils ont dense et puis intense dans la Njili. Siège et Kewapi. Le fait de déplacer siège. Mais dans retour parce que tu as cas d'électeur tu as 7 sièges. Mais comment ça roulette? Na masisi bazala 6 sièges. Même tout ça roulette, ba siège où wapi. Mais comment place tu vas s'enrouler, ba siège ezati. Donc, il faut interpeller Banjilo. Na Mouchi, il n'y a pas eu enrôlement. Mais si je vois là où il y a des enrôlés, ça siège dans Bisso. Donc, le président du Parlement, hein, Papa Nabiso Mbosso, à revoir comment ça, Bundera Chango, la problème Njili. Pourquoi siège les longues? Et ça anormal. Papa Gautran, honorable Gautran. Vous avez le siège. Mais. Eza pe na moto moko to yambaka na kati ya plateau na biso alobelaka mingi makambo njili. Problème eza ko se poser to moni ba jeune o baza corrompi mingi bazaki na njili. To moni batu bauti musika ba ye kozwa ba jeune na njili bazui ba carte na bango po ba kende ko voter na ba commune mususu. Pe sali manka wana est-ce que vous tenir compte son message ni okoko lancer na jeunesse o eza déjà corrompi na kati ya njili. Non, na ko confirmer que jeunesse njili a corrompi. Banjilo balimba corruption pas mapambate. Donc année oyo na changu to ko accepter te ba payaba ko so ba siège. Mais n'a pas exemple. Njili a perdre siège beaucoup. C'est bon. Mais n'est to ri 18 sièges na nation to 19. C'est-à-dire que ba to bazu ba carte est belé. Siège matara kara en proportion na nombre ba rolé. Lelo changu azana 19 sièges. Donc eza Dani luku azana ngo 14.
Momba za nango 12. Et puis Funa za nango 11. Donc c'est que Changu a coupé Njili a coupé de siège te. Sur le siège de siège. Et Martin Nerening. Élection qui va passer par carte. Banjiro va corrompu te. Voilà ba imba cause la biso. Il peut pas dire ça. Ba quand c'est que le système va continuer. Aujourd'hui Njila mo opese mbon à voter te. Banjiro va faire le miss. Mais chef de l'État le fait qu'il y a un cas d'électeur. Le fait que a voté qu'à Awa, donc Njili est qui derrière. Donc à la dossier Oyo, il a pas cité. Parce que c'est besoin de siège. Maboko. Bandeko. Fachi. Fachi. Njili na Fachi libo. Bandeko na biso. IDPS oyo parti à Fachi pour comment on a pouvoir. Basio nango yango. To kufeli ba jeune na biso. To kufeli ba tata na biso. Biso ba oyo to tikala na ba symbole awa mama. Oyo ba to betama. Likolo ya IDPS. Mais tozo senga na président Fachi. Tozo senga son implication personnelle. Parce que to moni trop c'est trop. To senga na président Fachi. Ndenga pona kinjili. Ayaki na lupango papa Nkwedi. Papa Nkwedi po tata na ye. Tata na ye Nkwedi. Ayaki pa tata na ye Nkwedi. Ayeko voter na bonsomi ya sarole na bonsomi. Njili to gagner nini? Ti pouvoir à Félix. Mais biso bana Njili na kombo ya papa Etienne Tshisekedi. Tozo continuer ko soutenir pouvoir ya Fachi. Po to yebi ke yangonde mutu ekobongola mboka oyo pe yangonde mutu ekotombola Njili. Yango wana to lobby na Sainte-Thérèse stade ya plus de 50 000 places ekotongama. Soko Flashi a s'impliquer. Nzela maître Croquet. Tozo senga président Fachi aya ko tia Pierre. Bato ba otungisa biso boulevard Luemba po kombo wana iza ikona Njili. Ba réhabiliter yango e ya monene et puis ba tia monument ya Luemba na coin. Eucalyptus. On est pour la mopepe. Tala ba changement climatique ndenge mboko ekomi kobeba. Ezonga ndenge zalaki biso moko bana Njili to ko planter ba nzete wana to ko zongisa ndenge zalaki. Bilanga ya maya Njili banana pont. Rien de cocotier faut zonga parce que nous sommes là au saké la biso au collier ça malamu te kolia. Mais Njili to akina problème kolia. Est-ce que Njili to akina problème kolia? Ezalaki okiti na maya Njili ozu pondu, ozu ndunda, ozu manga, ole ya ofele kokoti ya ofele. Mais lelo ba gouvernement o nyose se succédaki ba yeko teka bisika wana. Ba mibeko ezali tozana ba décision. Président tokotinde la yo yango. Tozana ba décision. Oh basi ba bengana ba Sainte-Thérèse ba longola bandako na bango wana. Tozana ba décision. Oh si ba lobaki faut ba buka ba bilanga wana. Ba décision wana ezala jamais abrogée. Tilelo. Tozo senga la papa président de la République bandeko pona ko sukisa son implication personnelle. Abungisa Njili te. Abungisa Changu te. Donc ça siège na biso. Nzela kolumba. Po bandeko Changu nyonso to aliwa. Nzela kolumba. Et si là toyebi ke ozala makambo ebele mais ti appeli suna likambo Njili na remercier bino mingi. Mbote papa journaliste. Comme on a Mr Masungi Daniel président informateur Asbel avec un Rambo 13. Nana Njili na quartier 13. En tout cas bila population Njili mingi mingi sa confiance na papaya. Parce que ngamo na natif Njili na mona ka parce que il y a des papaya oyo baza soutenir na natif Njili. On a eu bon au moins moi Njili aza mon esprit Njili aza yuma te so moni Njili akomana nda mumpali banda c'est kana yuma ozo point so ba yuma te to sali ba député mingi ya Njili malgré mingi basali ngolo lo malunga te mais to ko na souci nde professionnel au national au siège ezo mana maboko ya banjilwa Muzoba eleki mingi trop c'est trop. Bakuluto lobi mingi mwana commenter ezate ngana bakali kamuke. To sengi na président de la République monsieur le président Fachi Beton Tshisekedi Antoine Chilombo. Landela biso makambu ya Njili oyo. To boy na biso ba paya ba ko coloniser biso. O ba ko diriger biso.
toti koleka na bourgmestre moko ayaki awa aza musulman makambo asali tolandi kutu ye te oyo pa ye abandi mabe lisusu mais toapesa makambo na ye te tosenga kaka siège na biso ezala ya bana njili maison communale wana tokiki projet moko zoya ya 2 niveaux na maître croquet batia mwana njili président de la république yo soki carte électeur na misu na nga na bonsomi bana bibokende ozo pouvoir nanu babongisi bonsomi te papa yela biso na makolo otambwa na njili toyebisa ba vérité toana batu awa si batanga bakase ebele baza asi baza bien mais baozwa pouvoir te kodige njili na bango parce que infiltré bakoti mingi ya kozwa exemple tatiana azaka ye moko te baza ebele tolingi su te tolingi oyo kota azala mwana njili aza susi ya njili abongisa njili mazumbu ezali fomade ezali pepetase ezali toza ebele kota sono ezali adek nga mpona ngapusanaka te ayebinga bien mpona ngapusanaka te alandi bato bana esprit te bana esprit ya nguba wana kwanga biso alonga vie avant wana alonga vie na 27 ans naloka te ritinashenga sona tonto apesanga nini na bana liboso na ye wana tosenga sikoyo nde njilo to en esprit solution alobi bien awa monsieur Francis pepe te alobi awa deya grand yaya tokoki kona so na lobi tokoki papa lwemba mwana papa lwemba yo alobi donc tokapasa esprit nde ezala tosangana liboke moko ok faci beto toza nsima na yo kita papa premier ministre Sama Lokonde mon vieux de longue date viens nanga nayebeke yo mikolo olongoli couleur na bino wana couleur bana mboka ya faci kita obongisa mboka na biso bata catholique bozokotisa befiltre awa so tomonika papa boyebi ya moto bino moko tosengi mwana mboka oyo akota awa azala manatif ya njili azala mayele ala mayele te so azala njilwa abu pia merci beaucoup merci naloba na haute voix bana njili nyonso ya monde entier bayoka ya liboso to hypothéquer njili te to hypothéquer yango te ekepanga paya te bana njili tolongola distraction nous sommes presque tous distraits tolongola distraction tolongola complexe tolongola langage oyo tolobaka limwa nzala eyokaka te nzala na bana njili ezala vraiment comme tel te bitumba na biso eza moko njili eza ya bana njili nakoki koya kozala kandida na njili mene na kombo initial nanga nono na kombo ya bato eza déjà défaut nde tolobi tout à l'heure awa message fort nanga na réveiller conscience ya bana nyonso ya njili bajeune nyonso ya njili tozala prudent tozala éveillé avenir eza ya biso papa oyo tozala balobi baoleka totikala njili mpo totikala njili il faut toyeba historique ya njili njili banda wapi ebanda na nde nini tokomi na niveau nini epuis tokende nango wapi intérêt na biso naloba chaque jour ke njili eza mama papa na biso ya nzambe il faut toprotéger mama mama babetaka ye te babatelaka ye l'intérêt na biso ezali todévelopper njili nous sommes prêts ya kodévelopper njili bapesa biso chance na temps nakoloba presque mingi na son excellence monsieur le président de la République Faci Beton Mukantombolo vous êtes lecteur ya njili na historique nyonso ya Congo banda Congo banda outre époque coloniale a meeting nyonso ya danger événement nyonso makasi uta musée Laurent Désiré Kabila uta Mobutu Ntsele musée azoba décision makasi ya Congo mobima na njili ceux qui marchaient liberté tongama pour la Christophe Musungu pe bana na njili et pour ça 4 ans na njili au meeting de opposition babandaka na njili j'ai un espace belé nous avons 9 terrains maintenant la stade monté à ta municipal obeta balle non construit à terre obeta balle oh Jeux olympiques fallait dans njili t'as espace tout ça le njili les a abandonné yo moko aux électeurs aux votants jusqu'à présent quand il était dans les njili to seng na yo mo Faci Beton tala bala njili tu as deux sièges tu perds des moko pourquoi tu perds des moko place où la guerre eza bazala onde bazala nango place où tu es vivant basa relais massif balongo biso moko intérêt njili ezaka moko développement mboka etambola na ba commune biso anji tu as loroté et le monde longo njili ate depuis njili ezala tu as une loroté
tozala banzela malamu te tozala bamorgue ya bien te tozala baterrain football ya bien te espace ya malamu te mpona koevre na monde artistique nezoloba basale de spectacle eza te salle culturelle en bref eza te tosengi na première république implication na bino eza important mpona bana njili tala bana njili yango sango ekende mokili mobimba njili njili yango njili c'est Japon to bokaka basa bana njili bana capacité osala nyonso soutenir biso yokela biso bana na yo yoza papa ya mokili mobimba te papa ya Congo biso bana no ya Congo tozolela pa na yo papa en tout cas sala mo dictature mo mokie côté na biso na bapasi courage te maeza te insécurité ko lobate papa yokela biso bana na yo toza prêt à enseigner njili voilà message à Gentili Ngobila gouverneur biso Asbel Mazumbu toza prêt à enseigner njili maintenant njili salité toi prêt après tu vas chemin to ça les loroté toi la volonté à osala appui à gouvernement exacté en tout cas bon un message na biso initiative on a zo ki yango pour la sabana njili eza idéologie na ngai pour la vision moko na mona ki njili ekende nango to perdre njili pour la valeur pour la coca plagie plastique pour la loso pour la lipa est-ce que tu perdre njili bakini la commune ba ba makampane ba gombe pour la licencier ba docteur ba kuna ba yana njili pour azo babaza nous ne sommes pas les bourriques tu apprends à nous avons les professeurs les docteurs tu apprends à nous tu boy infiltré tu la posa ya matembele ya simandako faut papa na za ndoki mazala papa nanga quelque papa moi za na gomba na mbongo amo santu mazala ni na yeba ete na nimi na ndoki mazala papa nanga yena obati nanga malamu en tout cas la remercier bana nyonso njili pour la unité auto continuer boye to ke liboso merci Fachi Beton talabana na yo talabana merci tia kondima likolo na nyonso po mosika to wuti nini te to moni na nyonso to sali me kondime koli forever grateful I'm counting my blessing ba we do begin cause leki mingi likolo na seko lekaba ute bande bisitu benga mabalongi always give thanks for the life I'm living the coming is like I'm watching a movie soki na kanisi bola muna yo elekela kangai osali ya kokamo oduwa give in exchange koma ko yemisa ngai liwaya sondi mapepo ngana zwa bomo ya sekwelekela kangai give to Caesar what belong to Caesar ya bisolo kumuto pesa na nkolo obimisa ngana mulili opesa lilobo epelisa mwinda okomisa njoto etonga makamuna koma komona kokamwa ebande dipesuka nyoso tosenga ka esi osala bokitano ya bala ya mabana bilaka na ndima koko kisa nyoso pona ntina nanga ya motuya yo pesa nga ofere nzambe tata esengo na nga ya libela moninga na nga ya motima matoye yoki miso emoni minga kolobeza te otemeza temwe misale monani minga kolobeza te touti mosika esansal tokomi minga kolobeza te ya kolobeza te minga kolobeza te matoye yoki miso emoni minga kolobeza te otemeza temwe misale monani minga kolobeza te touti mosika esansal tokomi minga kolobeza te ya kolobeza te minga kolobeza te